peuple de Dieu, vous qui nous suivez de partout, Tikete Nzambalola, Apambola Bino, Wana Eza Bongongai, servante Nabino, Betty de Jésus. Je suis toujours là fidèle pour vous servir, car l'amitié de l'Éternel est pour ceux qui les craignent. Kobanga Nzambe, Nde Ebaneli Yamayele. Voilà pourquoi je vous invite à vous abonner massivement sur notre site www.galileetv1.com. Bokozala jamais déçu puisque Atolobaka na part ya Nzambe. Oui, ezabongo chaîne ya bana Nzambe. Yango na bengio s'abonner massivement, au aimer, au partager. Ba émission na biso, ba prédication na biso. Bokozala penza édifié. Bongo na mokolo ya lelo. Nalinga kete tomeka kolobela mama na likambo na biso. O etalisi l'habillement, l'accoutrement, lolenge nini ya kolata molato. Molato, tomoni ete molato, ekomi sije moko penza, ezo pese susu nzambe lokumu te. Na ebite, soki tailleur a changé, tailleur liboso azalaka kosambela, tailleur mikolo namoni apengwi penza, po bilambo ezo lata ma penza, ezo pese sengo te. Bongo penza na kwa kosola lisolo na nganga moko te. Na bengisaki mosala Nzambe o aza pe approprié pour être alobela biso amekana ko éclaircir biso to solola na ye na tina ya likambo oyo po ete tozomona ngo pe molato wana pe ekoti pe ya mabe tina ngambo ya basali ya Nzambe yango tolingi tobengana mosala Nzambe amekana nu kolimbolela biso moke to solola na ye na mwa lisolo oyo likambo etali kolata to pe molato bongo liboso ete na yamba mosala Nzambe na yamba invité nanga na sengi na régie ya balancer biso élément moko nde tokutani na sima. Régie, c'est parti. Shalom, shalom au peuple de Dieu, que Dieu vous bénisse. C'est votre humble serviteur, le pasteur Dierto Malouano. Je suis en train de vous inviter tous de venir célébrer le Seigneur ensemble avec nous dans l'église évangélique Soleil Levant et Zwami Bongo na commune ya Masina na balabala Feshi numéro 81. Direction route Rekatef, venez nombrer la semaine, va programme Nabiso. Ezali mercredi de 17h à 19h, vendredi 17h à 19h, et puis le dimanche, Tosangana Rabongo de 9h à 12h. Venez nombrer les pasteurs et soit chaque mardi, et Kozala, Malamu Mingi pour n'avoir problème là yo. Et contact Nabiso, Ezabongo, plus 243 97 43 35 481 et Yami Balé Zali Bongo plus de 143 89 526 94 95. C'est le numéro des pasteurs Dierto Malouano. Venez nombrer, vous ne serez jamais déçus et l'Éternel va vous bénir. Venez tous célébrer Nzambe ensemble dans l'église évangélique Soleil Levant, avenue Feshi numéro 81, commune de Massina. Que Dieu vous bénisse et soyez le bienvenu. De retour sur ce plateau, quand on a lobaki, tozolo bela likambo, ya molato, benga bato bazana lupembe, ndio na bapusani te, sama bapusana, Betty de Jésus a déjà wana na invité na ye pour te lobela likambo etali accoutrement. Lolenge ni nesengeli to lata. Na kosolola ngonga moko te na sepe kosolola ngona mosala ya Nzambe, o aza déjà na plateau. Sans plus tarder, je saluer invité Nangai. Bonjour, pasteur Dierto. Bonjour, maman. Bonjour, shalom, peuple de Dieu. Bonjour, bonjour. Que Dieu vous bénisse. Oui, pasteur Dierto, tu as peine à moi de la femme. Pourquoi pesa moi l'ilobate, moi, je souhaite mon repos dans la basi, la femme que nous sommes. Et puis surtout, l'église pesa une épouse. Merci beaucoup. Bonne fête à toutes les femmes du monde. Que Dieu vous bénisse. Ma maman, Tamba Pambolabino, bonne fête. Bonne fête na ba maman kaka ndenge papa alobi. Bonne fête na ba maman ya monde entier. Bonne fête na ba maman nyonso balandaka biso. Bonne fête na biso nyonso. Zamba pambola yo mama o alingaki ete asala ete ozala mama. Zamba pambola makasi. Bongo pasteur Dierto lelo tolingi tolobela likambo ya molato. Molato papa yebisa biso nanu. Lolenge nini mwana Nzambe to un chrétien. Lolenge nini na wiko s'habiller. Merci beaucoup maman. Kolata eza na motu ya mingi na bomo ya bato. Moi Nzambe falata d'une manière ya malamu o epesaka Nzambe lokumu. Ozomona
tant benga biso bana nzambe, tant benga biso ba chrétien, tant benga biso le peuple mis à part, c'est que faut tous à la modèle, faut tous à la ba exemplaire, même na kolata na biso, même na koloba na biso na makambo belé, na kotambola na biso tous à la ba modèle. Donc là teza moto ya mingi na vie ya moto. Et surtout mingi na biso bana nzambe, c'est très important. C'est très important pour na bana nzambe bala ta me papa Bible lobi etom kutuba na mokili to moni adage moko lobi ke nzamba talaka elamba te atalaka ka motema. Bon, mokili bako loba biso to se référant na mokili te to se référant na maloba ya nzambe. Na Bible onga na simbi na tanga esika nkolo azoloba sur l'accoutrement, sur kolata ya bato. Il y a des versets bibliques auto pesa ba bendi bato matoi pona kolata na bango. Tango Jésus azo baboza ba imitateur na ngai. Ki salata mabete. Tango bilezo ba tozala modèle, toza ba mwinda ya mokili. Poto ngengisa mokili. C'est que biso to pesa lumière po ba pagano to ba talibanda balanda biso. Tango bilezo toza ba mungwa. Rôle ya mungu eza epesa ka goût na bilei. Donc tango muta moninga na kolata nanga na façon nanga kozala epesi epe posa akoma lokolanga alata lokolanga, c'est ça tous la ba modèle, tous la ba exemplaire. Balobi te ko nzamba tala motema. Non. Nzamba tala kabiso na nzoto mobimba kobanda na ami ya moto nzoto na yo elateli façon na kozala. C'est ça. Est-ce que ça peut na molato eza approprié to pe sengeli pona bino basali nzambe? To esengeli ka bolata lokwa ba saper lokwa soki ndenge ni to eza pe na molato approprié pona basali nzambe po tozomona quelque part basali nzambe pe bakomi kolata mabe surtout ya basi wana to kosenga na régie achela biso na image oyo ya mama pasteur oyo ebongo nde to commenter na sima. Nosotros le dijéramos al mundo, nuestro Dios es real, nuestro Dios no es solamente un Dios que está en los cielos y que cuando lleguemos allá nos va a abrir las puertas, no, Él es un Dios que viene y nos visita, que visita a nuestras familias, visita a nuestros hijos. Por eso yo, Señor, tengo esto apartado para ti porque no me pertenece y con esto yo puedo decirle al mundo, Señor, de que tú eres... Papa, par rapport à prédication, Anna. Vous avez maman pasteur nenga lati est-ce que penza molato wana penye sengeli po na basali nzambe surtout ya basi o bazali boso bato ndenge wana vraiment na moni image wana et puis na regretter makasi vous voyez kolata lolenge ndeko alati wana bilambo kangiye na nzoto et sereye Bible pekisi na moto a scandaliser bato te Bible lobi kozala libaku po na baninga te yo zali boso bato lokola enseignante ozo enseigner parole ya nzambe. Bon, elle a dit d'abord robe et souki na ba genou. Elle a d'abord robe, je crois que c'est robe moko robe ya taille. Ya taille, kangiye na nzoto. Na fanti na ako sala mouvement ndenge nini. Donc là déjà ce n'est pas bien. Soki toke na makomi ya nzambe na mokanda 1 Timothée chapitre 2 verset 9 Bible lobi une femme faut vêtir d'une manière décente. Moi si fallait dire d'une manière décente avec pudeur. Mais hier bilamba lati ebongite surtout na bande kwa basi yo zo sala musala nzambe ebongite Bible lobi moi so zo sala musala ya nzambe na prédication na musala ya ko enseigner na makambo belebele et il faut couvrir mutu na ye il faut la de manière décente lokola moi so zo sala profession ya nzambe mais avec cette image que nous venons de voir là na monité que sikanini alati de manière décente na monité sikanini molato est enseigné batu. Oh, il y a zoté, donc ce n'est pas bien ça. Et bon, nous avons un peu de salle, nous avons un bazo sala, alati bon moté, kasi alati moi pantalon, alati ne pantalon en opé, eh, sali moi kokama po mikolo balinge kangama moi cimenterie mon na papa. Alati moi ndenge wana, ache moi kabelo na ye kiti, moi basile na ye, moi ma pasteur pa planter moi ba ongle na ye. Ndenge moko pe ba mama kaka te na ba papa tout le monde ba pasteur alati body. Amatina cher azote anaye est-ce que yango pe ezakaka kopesa nzambe lokumu. Merci beaucoup. Maman motei wana ya pasteur to ya prophétesse a dit pantalon na ye Deutéronome 22 verset 5 achena basili papa telembi penza Deutéronome 22 verset 5 bilobi moi si alata bilamba mibalite tout à l'heure là na début émission lobaki
ngana comprendre Satan a comme tailleur. Donc à sali bilamba lobi bon Marco tika ba serre ba kosepa na balata. Mais natango kala c'était pas comme ça. Ezaki le lengi wana te. Atie basil a plaqué manzaka. Atie basuki ya batumusu na mutu. Vous voyez, nyonso wana ezali ba comportement au Jézabel a affichaka. O Jézabel azalaka na yango. Mission Jézabel ezalaki ba éliminer basali ya Nzambe. Ozomona. Donc Satan zo sala jouer rôle wana na côté à accoutrement côté à biema bandeko pour na ko séduire bateau. OK, mission ezali tant toi liboso bateau, to transmettre vie, to transmettre makambo ya malamu, to transmettre bateau au royaume des cieux, mais to scandaliser bateau te. To za ba starter. To ba starter na le gabo mona taille na lati, ba mona couture ba betelinga griffe na lati, to za wana pour na ko présenter bilamba te. Maintenant là tu dit d'une manière respectueuse. Là, tu as dit d'une manière décente. Là, tu as dit d'une manière pour que je suis responsable. C'est ça, maman. Voilà, peut-être que tu as dit que tu as dit l'église. Parce que tu as dit photo dévoilée, ma communion sur les prochaines, tu as dit photo dévoilée. Ma bé, oh, ils ont côté dans l'église. Tu as dit l'église, c'est un protocole. Notamment dans l'église, moi, on a dit protocole, n'est-ce pas papa. Balati moi ba chemise, ba tiki moi ba nas tout. Ba mikolo bazola ta ba jipo ya ba lastique wana ya mikuse et comme attend la genou te protocole lati à se maquiller bien wana moi jipo wana za kolata kolakisa ko ya penya kwa dore nzambe na molato na eto aye ko luka pe ya libala to aye ko salela nzambe te au départ pas si mingi faisait pas na biso basali ya nzambe tango oyambi ba ton église to motoyer protocole lati bongo pas se pelisa ba invité. Je disais tant que bon la motema avant la commission na poste ya la protocole il faut aller kanaba fermissement il faut aller kanaba enseignement il faut dans la sûr que ndekoana abongoli motema ya solo à se convertir aux monde quand quelqu'un a un protocole yem tazo ya mbabatu azalo la image ya église azali rideau ya ndako à partir du protocole Moutako yape atikali membre nabino pour na kei basalakie pour na accoutrement kitoko amona kati nabino a sepeli mais ceux qui on attend la danseuse ba musicien lelo bon tomi tuna différence des entre église na babar na ba orchestre mukili ozomona ndo ngona ngai pasteur dierto protocole ko lata bilamba mabete o ko scandaliser ba tout pour na ko bana otika musala na mama fanda ozo banselement bongo la motema. Kaka ndenge lobi papa il faut voir na ofungola motema tobi ndenge na lobaki ke Satan tango azalaki nanu tailleur te tozalaki malamu bongo na photo moko ya kolakisa yo na 2021 ba mama tolataka maputa malamu wana tailleur azalaka nanu kosambela Satan abongo azalaki nanu apengwite na bane wana ndenge ba mama wana balati ata mutayebi otako respecto na nzela. Ata mutayebi otako bengo na kimpolitesse te. Wana na tango kalasi. Mais lelo tala bandeko wana ne bazolata. Et biso batoto ya baba on église toto tiki baba kota ndenge wana ce n'est pas bien. L'église c'est un lieu sacré. L'église c'est un lieu de rendez-vous avec le Seigneur. Bible lobby, voilà, Bible lobby na Mokanda. Il y a 1 Corinthiens chapitre 11 verset 5. Une femme qui prie ou qui prophétise la tête non voilée a déshonoré chef naïe. A déshonoré kolo nabiso. Le lo mona ba sœur wana ba katisuki, ba sœur wana balati coupé, ba sœur wana balati jipa mukuse cinglé, mais non, église est à piscine, église est à boîte de nuit. C'est là où il y a les grands chefs. Vous voyez, na ba réunion, il y a ba kondiamboka mutakola ta d'une manière, il y a ma bête pour y avoir une réunion. D'ailleurs, à côté de la salle, parce que chef de l'État, ça va. Si on doit respecter chef de l'État, Moukilio, bon, on a plus forte raison de ça. Donc, c'est ça. Quand on a quatre domaines de l'église, papa, tout le monde, na kati ya basite tozota molomo na pasteur olati alati bien na kati ya église alati costume na ye ndenge azoteya mosupu ba poli alati body na ye ndenge alati body asisi koteya kepe na cité alati mwa coupe ya mukuse alati mwa sengla se promener na quartier pasteur est-ce que ça peut malamu bongo pasteur yo berger batu ba mona kanengo zo se promener na coupe na sengle non kilote
coupé au biso toyebi ezali tuna baby penza ya mukuse penza papa ya mukuse comme nango tuna baby tuna baby babenga ya bon ngana yebi coupé rôle nango ezali bato balataka yango pona ko jouer ko sala sport ko jouer na football voyez soki mutalati na ye coupe azobeta balle c'est pas un problème to teni wana et teni ya salle de gym salle de sport eza mabete mais il y a que se promener nango yoza molakisi oza enseignant il y a parole ya nzambe quand tu te promènes avec de tels habillements enseignement ni nzope sabato bazotala yo exemple ni nzope sabato bazotala yo moni nzambe mo na jardin aboma nyama azi poso alatisi Adam na Ève à couvrir bango lelo moto asepeli atambola atiki nzoto nyonso libanda en tout cas soni na mukile se longo ya soni c'est le respect ezali sous terre vous voyez nzambe soki akouvra moto na poso nyama na makasa bon pona ni mutangi alongola bilamba yango tozala deux catégories batna mukile papa fongole la biso ato ndenge non yango tozala deux catégories batna mukili tozana bato babengaka bana ya nzambe na bato c'est simple pour dire ata mutabiso totali ala mwana Satan c'est facile de comprendre pour moi na nzambe alataka modèle wana te moi na nzambe alobaka ndenge wana te moi na nzambe a se comportaka bongo te tango lobi na ngai pasteur alati body ya matina chair azoteya chair eza chair pour na ba obaza chair parce que tu transmets la vie na chair ya église mundelo asala bilamba pesa ngo bakombo ngana kanga bakombo misato kombo liboso za par dessus auto benga survêtement okola ta t-shirt kola ta chemise ozi survêtement chelikolo et là tamaka ya mbale ezali sous-vêtement et lambo ezaka na se ya bilamba mususu ezaka likolo te ya misato na kanga kombo eza maillot de bain maillot de bain maillot veut dire tenue maillot de bain tenue balata nango kuna mpai mutake prendre bain mpai mutake usukola mais lelo au mona na kata ville ya Kinshasa na mikili ya poto mutati maillot de bain ya doni atie pantalon jean likolo tala talon muscapin ti na arrêt de bis ok sukolela wapi yaya wana ke sorti ezalaka te donc ndenge bana biso bazotambola na sengle aye na sengle na église wana eza mabe eza sous-vêtement sengle eza sous-vêtement jamais mutalati costume na cravate akokende musala avi sengle atie likolo ya cravate bato bakotala bakotya wabi tomoni ondire mutu na ye eza normal te bon ndenge nini yo kolongwa na sengle pa na yo kati te pa bavoisin ça n'a pas de sens yango na biso na église faut enseigner na makambo oyo propriété ya moto kolata ya bato langage façon de se comporter ou de vivre dans la société c'est très capital et ça vraiment très capital na bino basala nzambe nde sengali bo enseigner pona kati na église eza na église moko na limete tomona ka kuna ezaka nango laisser aller ato ye na sengle bato bana basi bayina ba pantalon kanga encore mikolo pantalon ngo eza botami mikolo eza il faut ko kata katango pantalon faut ko pasola moi mipende mona na ko pasoli neti ndenge moko na bato liboma ozomona ngote na église pe ezokota bino pe kuna eza permis église kuna pe tokota nango po eza à la mode eza ndenge wana il faut tolata pantalon pasoki na église pe so mundimi aye atia na ofrandi na ye obengane ka po alati mo pantalon wana na sengle papa merci maman église eza mozikité église pe eza bar te soki mutu andeko nazanga na poto atindelo elamba epasuka osise loposo na famille biso bana nzambe tokolanda modèle te tokolanda loki ya mondo oyo te nous sommes le peuple mis à part mama nga na kati église soko olati ndenge wana oye na koteya nde yo yaya balataka boye te puis ntango komona bandeko bovandi nao pembeni bakangi kitamba na mutu baobondela balati malamu yo moko osegene lobili yako oya okochange bilamba donc teni bakotelaka na bar yali teni basukolelaka ezali teni ya koya nango na esika bato baza pe ezali pourquoi français tokuta baloba teni de ville baexijaka teni oyo okoma nango na ville to teni oyo okota nango na bureau ya ministre bongo nzambe ya lola ntango ozwa liboso na ye milengela mibongisa mizala propre c'est ça tous à la propre donc tous à la propre ndenge lobi po teni
ezobomba banzoto na biso. Mais lelo na ville ya Kinshasa papa oyo tozomona ekomi pasi pema. Okomona mama mobimba neti ngai boye alati ne mo eloko moko ya muke ase gêné te azokende na ye azotambola partout na kati ya bisi pe ya mati alati sengle ndoko lobila nzoka ezalaka sous-vêtement bato mosusu bayebaka te alati pe sous-vêtement na église pe alléluia azotombola ne masasa ma nyonso ezomona ayebi te azogêné bato papa mpona bato ya lolenge wana eske bazopesa mpe nzambe lokumu mpo ete nzoto ya moto eza temple ya Saint-Esprit? Oui, nzoto ya moto eza temple ya molimo mosantu carrément elateli wana epesaka nzambe lokumu te. Ozopesa nzambe lokumu te. Epuis na mobali oyo aza responsable na mobali oyo ase respectaka mwasi ya bongo jamais nakobengo na propose au libala. Jamais. Les femmes oublient et puis toi na moi de la femme bande kwa basi ba okanga malamu basi babosanaka ke mobali eloko ya tiraka ezaka kutrema te. Ezaka nzoto exposer libanda te. Lelo eloko ya tiraka mibali eza mwasi oyo aza na losambo mwasi aza bien éduqué pour lobi ya koéduquer lenga bana oyo tokobota na ye. Mwasi azalaka premier intercesseur ya ndako ya famille. Mais mwasi soko so lega mungu akolega mobali ça va pas tenir. Et au Simbatin, Satan a très impoli. Comment expliquer dans la team B bilamba ma pekanyo sezo monana bilamba nzoto no seza exposer libanda na koti nango na bis na ke na arrêt de bis sika batu bazali mais non c'est gêné c'est que na ndenge mona moto a langwe to na ndenge mona moto aza na ba envoûtement pour na bon moto ya bato eza normalité ba bengi yango luka la folie papa mais luka la folie look ya ba folie te ya ba fou batama boma à la mode papa modernisation. Bon, tout le monde Nicolas pasteur moko pe azobeta bilo pasteur makasi pasteur wana pasteur Kwaruma ala ta fort ye penza ala ta makasi pere musu ba pasteur musu boana sima boye ba griffe te ngo vieux ana ala sane mo ba griffe ezo bimsa mo ba griffe yango ndeko beta biso makasi oh là là gloire à Dieu abia legi ba pasteur sona olata akendo sala défilé de mode ici ba salaka biso to ba sala nzambe tozala pona kolakisa bilamba te tolata bilamba pona kozala propre na miso ya bato pona kotombola honneur ya nzambo ya benga biso pe apesa biso mosala donc to ana temps ko sala concurrence ya bilamba te soki azaka sapeur ngana na pasteur bon donc soki aza sapeur aza maneke soki nani ngana za pasteur donc pasteur dire to azaka mission nzamba pianga ya koteya sango malamu soki aza na mission kolakisa ba veste ba griffe ya sala mosala wana mutu mtana mosala ne poto ko rendre compte et pas ya tata. En parlant ya basapu wana ya basanzambe natalaki vidéo moko na moni pasteur moko azote ya donc aboyi chaussure na ye quoi tellement la te chaussure na ye eza cher asepeli ya te ya likolo ya mikongo ya bandimi. Ah bon? Amatina mikongo ya bandimi to amatina jeep na ye nde azote ya po akonya ta mabele te sinon te soulier na ye ya cher ekobeba aobatela mwa molato na ye pona pasteur andenge wana papa. Ala mundimi atie mukongo bo ya mati ya mati likolo bandimi ata misato batie ya mati likolo na bango azote ya po chaussure eza cher ya oswa mabele. Bon entre nous na bande ko balanda biso na monde entier bon mutani ngato bengi so za pasteur papa église plein Jésus a théâtre na libongo esika kutana ba pierre libongo ba boîte telemi Christ azote Jésus a théâtre na désert na ba sobe et sobe mais c'est ma titi eza Christ azote asala ba voyage muso na pied alongo ville boy akena ville bo makolo bon yo mutoza mosali donc pona yo malamu matela batna mukongo ni atabango mais sapatu na yo neni atamabelete c'est que tant que mutu ndenge wana bo comprendre que aza mosali nzambe te aza ba voyant atindi ba voyer na lelo po basala publicité ya diable ya bilamba ya ba honneur ya lokuta ya mokili oyo baza batu ya nzambe te pour mission na teza ko bongo tsa to mitema sena opesa bande ko ezali oza jeune fille lelo zo sepela na nzoto zo exposer libanda dans peu de temps okoma mobange okoma mama conseil ne opesa bano yo boti exemple ni batu bakolanda ya malamu pona yo donc bongo la motema Yesu alingi yo na pesi yo ba référence biblique nzamba lobi lata d'une manière
descente avec pudeur. Oyebi soko lati malam, ata muto ayebi yote, akopé son respect nanzela, akopé son valeur nanzela. Mais soko lati yokola ba chien méchant, bako considéro ndenge moko na bato wana. Bako bengo ba kombo oyo yo lingaka te ba bengo parce que olati lolenge na bango. Ne to na plateau émission modèle oyo. So moi sandumba kocha ba ola sabito te ta moi sandumba. Kaka lateli na façon de oh akoda moi sandumba. So qui peut chege mo ba ko oh chege. So qui peut musala nzamba kota to ba oh musala nzamba. Donc par rapport ye lateli et lobeli etamboleli na makambo to sala. Tika nzamba pambola bi. Papa, et bon, bana mibali, oh, bazola ataka, pantalon à qui dit tina ba genou. Conseil ni no pe sabango. Na regeta ami ta na mona ba frère wana. Olati pantalon qui dit tina mi pende. Démarche échanger. Échanger, comme au tambola na la joueur nga beta penalty. Yo wano zoya, mawa. Mwana mubala toboli batoi. Mwana mubala kangi suki frère. Mukolola na butu mabele bimi yo kosuka wapi. Oko melisa nani. Bato ni ba corriger nzambe. Oh batapoto ba batalola ta. Basa batu na sela moyo lokola yonanga okolanda bango par rapport ya nini. Yaya, osanga lola pona ba plaisir mokilio. Mokile futaka na eloko te. Tuna bato ba yemba bango na banzemu. Bazalaka ba saper, basalaka ba n'importe quoi to sala lelo, sort na bango, suka na bango ndenge sukela bango yebi. Alors yo dola na nzela na po sukela yo wapi? Mokeli na yo ana bosenga na yo. Zonge pa ya tata, Yesu azana bosenga na yo. Yesu azana bosenga na yo, yo muto lataka mabe. Bongisa elateli na yo, Yesu azana bosenga na yo. Papa, moi liloba moko ya suka par rapport à émission na biso, pour te compter na suka émission. Merci beaucoup. Oyebi tamba bana mutoza mal éduqué. C'est ba s'adresser na muto ba monité. Ba s'adresser na muto ya édika muto wana. Carrément tango sana makamba mabe na nzela, ozo fingi sa source. Ozo fingi sa baboti yo babota yo. Ozo fingi sa famille oyo bima. Oza femme mariée, comporte-toi bien. La tamala mo popé sa valeur à mobali na yo. Oza ilenge, moi si to mobali, la tamala mo nzela po baboti no bazwa lokumu, basala musala ko édike yo. Tika Nzambe a pambola bino nyonso, c'était votre humble serviteur le pasteur Dierto Malouano. Ba numéro na biso affiché na bas ya écran. Nzamba lola a pambola bino. Na souhaite encore bonne fête ya mois de la femme et à toutes les mamans qui nous suivent partout dans le monde entier. Tika Nzamba pambola bino à ma maman la prophétesse Nathalie na Canada, maman Yolande na Canada, ba maman nanga ya France kola pambola bino. Mama Tété na Canada, kola pambola bino, ba mama nyonso église na biso, ba mama nyonso ba famille na biso, mama nyonso ya monde entier, kola pambola bino, que Dieu vous bénisse bino vous arrangez ba femme depuis kala. Bokomi basi teka na mois mars, nzamba pambola bino. Alobi ya motu ya pasteur alobi toza basi kaka pona mois de mars té. Nzongo te toza basi. Po te nzamba linga kete toza la basi. Toza bénédiction. Nzamba pambola biso, nzamba pambola bino bolandi biso, nzamba pambola ko bako pambola bino bisika nyoso bino bozwami, nzamba kende ko pambola mama Arlette Makambo, mama Bonheur, nzamba pambola yo, nzamba pambola papa Kiano Arlen, papa Mumberto, nzamba bosanité papa Masamba, nzamba lola pambola bino na bosanité pasteur, nzamba pambola mosala ya nzambe, ingénieur Taylor, nzamba pambola yo pambola pe mama na ngai ba bonne fête na ye esika zwami bonne fête na ngai na pese pa mama Iget boy na pesio ba bonne fête na yo tika nzamba pambola biso de tokutani na élément ya sima. Que Dieu vous bénisse. Kota